Eloko badelisi bazosala, bazosala publicité ya diable. Oh. Et Jacques azoyebisa biso na 4 na 5 verset 6 à 7 abi ete résister au diable, il fuira loin de vous. Un homme de Dieu ozoya kobina mabina ya salite. Il y a des faux prophètes oyo Matthieu 2 Pierre chapitre 2 verset 1 à 3 ezoloba. Et après yango moto akokufa te, tout cela kimi ezali e Nzambe abongaka mabe komi malamu, mabe ekomi malamu. Yango Nzambe alobi na bino na Ephésiens 5 verset 14, toi qui dors, réveille-toi. 11 morts bakufi, plus de 11 morts baza ebele bolingi pamba te mama. Parce que nazomona Joel tata balongi bato mondele po akoliaka bato ba mbongo 200 $, baza ebele. Tu vois, tu veux comprendre, mwasi moko, mibali mibale bazobeta nzobe esika moko, ye na part na ye avandi, azozwa fumangani ya mwasi, moninga na mwasi awa azolia kuna na nsima, minduki mibale ezokotela na nzoto, esanti yango normal. Et on finit 11 morts bakufi, nsima 11 morts, plus de 11 morts, bakointroduire sikoyo Fally Ipupa comme le grand chef coutumier ya Équateur. Omoni makila Satan amelaka yango 20, ezalaka makila ya bato. Après ezalaka mort ya bato nde baélever. Est-ce que un homme de Dieu, nalobi un homme de Dieu oyo abengi homme de Dieu, Amos 3, toyi bato oyi batanga soki bayokani te, okoti pene na boîte de nuit, bana basi wana, tala bengonga, tala bengonga, mpo bengonga ekeseni. C'est ce que je voulais demander na Démon azali na TikTok, aleki démon nyonso. Comment les femmes peuvent se masturber eux-mêmes? Vraiment. Eza na basite baokola makambo wana. Hein? Comment les femmes peuvent se masturber? Ye moko aza ko se masturber et puis azotia babiloko minene batie kati na yango. Mibali ndenge moko, basi bakomi bavandi, mobali akomi babana basa njobi yango njobi, mwasi bamoni boye oyo yanga yango oyo. Makambo ya kobombana ya bosoto ezali ya bato mibale, kobombama ekoki polele mpo ya nini? C'est la publicité de Satan. Olandi nga mama? Ntango nyonso se masturber, sikoyo bisengo stevi oéjaculer. Soki yo éjaculer na masturbation na oyo alongoli zemi, bobomi moto. C'est ça. Il n'y a pas la différence, hein. Yango moni Osée 4 dit que mon peuple périt de manque de conseil. Bon pasteur, vous avez beaucoup de problèmes à prêcher pour sauver les âmes de Dieu, hein. Moso kose masturber na mwasi ya ndako ya kitoko, avandi ake na biso, abandi kose masturber. Chers internautes, je suis ravie de vous retrouver encore aujourd'hui. Merci, Madame la à Congo Suisse. Ça vous toujours merci parce que vous êtes toujours, voilà, fidèle pour la kolanda biso. Merci beaucoup. Et puis, la bino bato bozwi libaku malamu ya kokutana na émission na biso, bobosana te kos'abonner. Naza na réel plaisir ya koyamba lelo mosali ya Nzambe, prophète John Ngefa, oyo bino nyonso tu bolandaka, boyebi ye mpe malamu. Masolo eza mingi ya kosolola lelo na baactualité, makambo ezoleka ya minene na kati ya mboka na biso Kinshasa. En tout cas, nakofungola plateau na ngai très rapidement, bomona mosali ya Nzambe toza na ye présent. Tokosolola ye makambo ebele oyo esengeli boyeba. En tout cas, bozala toujours wana branché, bos'abonner massivement, botika bacommentaire, baremarque na bino ekozala toujours le bienvenu. Mbote, mosali ya Nzambe. Mbote mama, Nzambe apambola yo, lokumu sango odingi mpa Nzambe. Je crois lelo ezali mbala liboso tokutani na yo, mais eza mpe mbala liboso te. Parce que Kinshasa ezanga makambo te. Tokokutana mbala nyonso mpona koloba vérité. Moto okutani lelo nakochangeaka te, bazali bosembo, nakotikala mpe na bosembo. Tobondela Nzambe. Tata, totiki mosolo maboko na yo. Pesa mama bwanya, spiritual intelligence, motuna na biyano na ngai. Totiki baese ya mboka na maboko na yo, totiki lisusu basoda na biso na maboko na yo, kolo babunda te kino na suka. Totiki gouvernement, totiki président ya République et puis bainstitution nyonso, parce que eza état de guerre. Kolo, yo olobi na Psaume 34 verset 20: "Le malheur atteint toujours juste et Dieu nous délivre toujours." Un bon Dieu pour ça délivre. Atiki badiaspora maboko na yo, bango bapambola pambola biso komi na era bonangi. Kolo, soki bango bakozwa, bakopambola biso malgré maboko makasi ekomi na bango. Beta mwa marteau mike mike na manzaka na bango ete bafungola maboko, parce que l'État démissionné. Soki bango te, biso tokobika te. Yawe, bato ba malade, tala bango, bana na biso, bosukisi na biso. Nakomi na Tata mpe na Mwana na Molimo Santu, amen. Yango lokola eza mbala liboso mpona chaîne na biso mpe yamba yo, eza esengo mingi mpona biso. Eza na besoin obetela biso kamwa moke lisolo ya ministère na yo, parce que eza mosali ya Nzambe, eza prophète. Tolandaka yo na babipai ebele, mais eza chance mpona biso lelo mpe yamba yo. Est-ce tokoki koyeba prophète Ngefa awuta wapi? Prophète Ngefa akomi ndenge nini mpo lelo oyo biso mpe toyeba yo? Mama, merci mingi na likambo oyo otuni. Oyebi, Nzambe nde moto abengaka bato. Ngai nayebaki mpena makambo ya Nzambe te. Nazali na 24 novembre, nazali kobongisa bamontre na bacalculatrice na biloko mosusu oyo, mais nazali na vie ya souffrance. Nazali komona baninga na bosengo, bana nazali na ville, bana ya bagénéraux, bana ya baministre, namoni bazali kozwa vie moko très heureux. Na biso yango na vie ya souffrance makasi, parce que mon père n'était pas riche, ma mère n'était pas riche. Wana na mboka na Kinshasa? Na Kinshasa awa. Seulement mama, nabotami na Mbandaka, nakoli na Mbandaka, mais naye Kinshasa na mokolo, mais nasali bambula ebele na Kinshasa, toujours na étranger. Nazongi kozonga na ntango wana, nazoyebisa ye mama nde nakuti ndeke nazobongisa bate na 24 novembre. Ndeke akoteya yango, alobi: "Tu seras un homme de Dieu, Dieu t'a appelé koloba vérité mpe liloba okolobaka, mokili okoyoka mpe ekotosa ye." Papa na nga azali général te, azalaki ni ministre, ni bourgmestre, ni quoi. Comme nini nakomisa monene liboso na bato? C'est là où j'ai commencé le ministère. Nabandi na ministère ajibe nakobeta mbonda, nabeta lokolo boye mbonda, nakomi na sein de l'église. C'est là où Dieu commence à me révéler les choses cachées, hein. Nabandi koloba, kotatola, et puis nasali cours na ngai ya théologie comme un eschatologue puis un anthropologue. Nasilisi yango, nasalaka po asilisa, parce que tout Dieu me montrait. Nde lelo oyo nazali oyo kodéfendre christianisme, kodéfendre Yesu oyo abendaki ngai, alokoti ngai na mabele na eloko ya pamba pamba oyo azanga ntina, oyo kombo eyebana te. Lelo Dieu m'a fait kokoma monene, nakomi lelo nakolongisi Nzambe. Mama, nalataka baveste ya kitoko boye te, nazalata basoulier ya kitoko boye te. So basoulier que ministre porte, ce n'est pas la différence. Naotanga bakamio malili, biloko tu. Dieu aussi m'a béni, mais nalekaki boye, nakolata chemise moko, nazalaki propre, chemise mibale, moko nasukoli, oyo nazongisi, moko nasukoli, nazongisi. Naza koenvier bato. Et première rencontre na nga, Nzambe atie, c'était Papa Wemba. Dieu m'a envoyé chez Papa Wemba oyo atie liloba na Nzambe, moto afungoli ngai banzela namona mbongo. Je peux dire que vous avez été béni au travers Papa. Mais à travers Papa Wemba, c'est Dieu qui m'a envoyé. Kana kabisa Papa Wemba abonga na motema, aluka ngai, Nzambe napesi ye nyonso na kosala na ye. Ce n'était pas facile. Troisième fois etina nzambe akuta na Papa Wemba, il a reçu le message, ayoki yango. C'est lui qui a commencé. Namonaki dollar epa Papa Wemba quand nabandi koteya, bandi koteya, okende boye, apesanga 300 dollars. Et 300 dollars, moi je voyais comme 30 000 dollars, parce que nasimbaki mino 5 dollars te, nayebaki 5 dollars te, nasimbi 5 dollars boye te, mais nazali komona epai ya bato. Mama, Nzambe ya malamu, oyoki tokangama na Nzambe. Nzambe ya malamu. Lelo oyo nakoki mutu parmi bato, mais lokumu ete epai na Nzambe, mais nakoki mimatisa te, ifo na mikitisa. Ministère ezalaki pasi, ministère ezalaki facile te, tozali na bato ebele bakale, mais Nzambe afungoli. Lelo natikala visionnaire na kati église Jésus ma victoire et je suis reconnu maintenant. Monde entier, on parle de Ngefa John Ngefa, c'est bien moi. Bitumba nini oyo okutana nango na parcours wana? Humiliation, humiliation, bakondima yo te. Koseka, kotiola eloko ya pamba, parce que eyaki mpe na bilamba propre te. Na Nzambe na ndenge ya solo. Non, moi je ngai kaka ndenge na banda toza na bato, moi j'étais tout, parce que Nzambe ayebisaki ngai: mokolo yo kobuka lokuta na koboma yo, okotika mwasi na bana na yo. Nabotaki bana na ngai na souffrance, mibale aloboti na kati ya souffrance. Mwasi na ngai amonaki bonheur te. Namona vie ti nakonga motema ebimaka bozila lobi, ayebi yango Nzambe. Eloko mwasi ya kitoko olinga ndenge baye na eloko te, baénergie eloko yango kaka boye ozomona, parce que je n'ai pas l'argent. Mwasi, mwasi se mbongo balinga nakoka na komema yango ndenge nini, mama? Donc na vie chrétienne, il faut s'attendre na humiliation, il faut s'attendre na bainjure, na kokosela makambo nyonso. Ezalaka na persévérance. Et quand Dieu lève quelqu'un, oyo Bible ebisa biso na Jean 20 23, akotuna moto te. Soki afungoli, afungoli. Aujourd'hui, je dis ce que je Bandeko balandi, toza bongo bel et bien na prophète. Yango omoni, mama, prophétie nango ekweyaka te. J'ai dit à Papa Wemba, soki ayokaki ngai, mais papa Wemba akufi te. Nayebi soki papa Wemba vantare te, tosere milie 3 mois ekobima exact. Nalobaki mbula mosusu nga bakonzi bakufi, bakufi, bamagubi bakufi, elataka te. Pourquoi? Soki Papa Wemba abongolaki motema, linga akufa te. Te, il était un chrétien non croyant. Quand tu appelles Papa, Papa Wemba, c'est non posé. Papa Wemba, c'est un homme posé. Donc Papa Wemba azalaki chrétien. Avec chrétien mais non croyant, ça dit quoi? Ye ozoloba na oyoki, ayebi yango, mais ntango ye lombe azopratiquer te. Et puis eloko boye, Papa Wemba mingi ezali Vincent Bonnet, ntango akotaki na club de Lyon, et je l'ai dit, tu seras sacrifié, et il est parti. Alors bokoba kaka na kolanda biso kino na suka. Émission oyo ekomi elengi. Tellement te. Se déconnecte te, bozape mpe te, bozala toujours wana, bolanda. Alors papa, actualité oyo eza toujours kino lelo na kati ya mboka na biso Kinshasa, tomonaki artiste na biso Fally abetaki concert moko ya monene na Stade de Martyr. Concert wana, tomonaki prophète Denis Lessie ayaki, asambeli, apamboli Stade de Martyr mobimbaki. Mabe ekozala te, moto akokufa te, eloko moko te. Mais mawa mingi oyo etondi nga na kati ya motema, tiki na oloba na boye, bandeko na biso mingi bakufaki na concert wana, mabe esalami mingi. Nayebi te, papa, soki okoloba nini mpona likambo oyo, soki prophète Denis Lessie abondelaki solosolo mpona ntina bolamu ya Bacongolais, to prière wana ezalaki juste? Mama, Bible eyebisi biso na Joel chapitre 2 verset 18: soki mosali na ngai abondeli, soki mabe ningi mpe na esika wana, ngai Nzambe nakolongola yango mpe nakopesa bongo. Ça dit quoi? On donne ce qu'on a. Oyebi, lelo lelo oyo na sida te, na mpo okomi na sida. Oyebi sikoyo, biso esa examen na kila, okomi na sida te, mais soki ocoucher na mobali na 20 heures, ana sida contaminé. Vie chrétienne, faut bato batambola na obéissance, na sanctification, obanga Nzambe. Mama, tokokosa bato nyonso na mokili, me bakosaka moral te. Elobinga mama, eloko babelisi bazosala, bazosala publicité ya diable. Et Jacques azobisa biso na kati na 5 verset 67, abi ete résistez au diable, il fuira loin de vous. Un homme de Dieu ozo alobi na mabina ya saleté, bon bon, yo kokota na bisika wana. Vraiment. Ça veut quoi? Il y a des faux prophètes qui ont Matthieu 2 Pierre chapitre 2 verset 1 à 3 0. Et après yango, moto akokufa te, tout cela kini ezali. Et Nzambe abonga mabe komi malamu, mabe komi malamu. Yango Nzambe alobi na bino na Ephésiens 5 verset 14: toi qui dors, réveille-toi. 11 morts bakufi, plus de 11 morts. Plus de 11. Kasi yo olobaki bato bakokufa te, bato bakufi ndenge nini? Jusqu'alors ba 11 morts wana bakundi bango te. Oh. Et Nzambe akosaka te. Ok, le père de mensonge, c'est Jean 8 44, c'est le diable. Tala baconséquence, bato oyo badingi neti kozoba bango wana, Nzambe asanga bango. Soki otangi Apocalypse Ezolobisa biso polele, okamati na 3 jusqu'à 15 à 16, 5 jusqu'à 15 à 16, baya ni froid ni bouillon. Nzambe asanza bango, conséquence na bango ezali également. Est ce que biloko esalemi et en finisse 11 morts bakufi, nsima 11 morts, plus de 11 morts, bakointroduire sikoyo Fally Ipupa comme le grand chef coutumier ya Équateur. Omoni, makila ya Satan amenaka yango 20, ezala makila ya bato. Après ezala mort ya bato nde baélever. Nga naza Équatorien, nayebi na Denis na Fally Ipupa, nayebi nango te. Ah papa, donc makambo oyo nayebi te soki baoyo nanu bandimela Nzambe, prophète Denis Lessie. Baza ebele, Denis Lessie pamba te, mama. Parce que nazomona Joueur etata balongi bato mondele po akoliaka bato na mbongo 200 $. Baza ebele. Vidéo eza kocirculer na kati ya Mama, pardon. TikTok. Est ce que un homme de Dieu, nalobi un homme de Dieu oyo abengi homme de Dieu, amo c'est trois trucs, bato bato bayokani te, okoti peni na boîte de nuit, bana basi oyo na tala bengonga, tala bengonga, po bengonga ekeseni. C'est ce que je voulais demander na nzembo wana afro pétage. Oyo te, bazobimela mpenza bingonga, kobeta tu, kobeta ye mpe loketo te, bao bao azotala na miso te, azosepela, azali budie. Voilà, akomaki ndenge nini? Okomeza séjour ya Satan, séjour de mort, akomaki ndenge nini? Voilà Malachie chapitre 3 verset 18, alobi: vous verrez la différence, ceux qui sont bien, ceux qui ne sont. Eza mawa mingi parce que mokili oyo nayebi te soki tozokende wapi. Basali ya Nzambe bango moko baza lisusu exemple te. La plupart, bango nyonso te, nalobi la plupart ya basali ya Nzambe bazosala makambo oyo bapagano ezotinda bango lisusu bakota na kati ya makambo ya mokili bien bien, parce que bazomona basali ya Nzambe bango moko baza lisusu exemple te. Non, c'est bon, parce que Bible elobi yango bien na Philippiens chapitre 3 verset 17 à 18: soyez les imitateurs de Christ. Bible aussi biso na Matthieu 5 verset 29 à 31. Soki oluli mobali, oluli mwasi, koluli ya pamba, otambe na ye te, oyo akamati ye, akei na hotel na yo, même question kosala publicité, nani akobika? Point d'interrogation. Vraiment, oyo eza ambiance epai ya prophète John Ngefa. Comprenez que ambiance na kati ya émission na biso eza vraiment komata. En tout cas, nasepeli mingi koyamba yo lelo na kati ya chaîne na biso. Permettre ngai na poser baquestion. Tuna question, kozali libre, mama. Vraiment, nalingi nayeba, prophète John Ngefa, na makambo oyo eza kotambola na Kinshasa, bajeune fille bakomi na comportement moko oyo ezali digne te. Na tolobela habillement, ndenge outi koloba awa, surtout application oyo TikTok bande ebimi, donc impudicité ekomi nango eloko moko normal. Bafille baza kopublier, bazolata à moitié nu, makambo ekomi, donc basex tape eza kosalama, même voire même na bato oyo babengami ba homme de Dieu. Nayebi te papa, ntango yo oza komona bamakambo wana sur net, réaction na yo ezali? Non, réaction, Nzambe aloba et ce sont les deux signes de temps de la fin. Si aujourd'hui esalemi, mama, démon oyo ya Facebook, démon azali na TikTok, aleki démon nyonso. Comment les femmes peuvent se masturber eux-mêmes? Vraiment. Comment les femmes, mama, eza na basiki baoyo makambo wana. Hein? Comment les femmes peuvent se masturber ye moko, aza kose masturber et puis azotia babiloko minene batie kati na yango? Mibali ndenge moko, basi bango bavandi, mobali akomi bamene basanjo yango njobi, mwasi bamoni bo oyo yanga yango. Makambo ya kobombana ya bofoto ezali ya bato mibale, kobombana ekoki mpo ya nini? C'est la publicité de Satan. Olandi nga, mama? Ntango nyonso se masturber, sikoyo biso nga je vu oéjaculer, soki yo éjaculer na masturbation na oyo alongoli zemi, bobomi motu. C'est ça. Il n'y a pas de différence. Hein? Yango Osée 4 dit que mon peuple périt de manque de conseil. Bon pasteur, vous avez beaucoup de problèmes à prêcher pour sauver les âmes de Dieu. Hein? Mosi akose masturber na mwasi ya ndako ya kitoko, avandi ake na biso, abandi kose masturber. Oh. Mobali mosusu na mwasi mosusu na mobali na ndako akomi kuna nini, lesbienne, abandi kolia fumanga na moninga. Eloko nini esalaka bongo ba Ce sont les esprits, ce sont les esprits oyo ekoti bango. Ebi baesprit wana ezali mortel, soki oresista koboma yo. Parce que mwana na Nzambe, ata posa yango eleki yo, bagéraka. Oyoki mama oyo ayebi Nzambe, kokamata bapompe ya minene minene, biloko minene basala électrique, kucu kucu kucu, déjà ezokobuka bino okala cancer utérus, cancer utérus, parce que nzoto ya moto azozwa eloko. Mama, jamais munde afa plastique atie na rein ya moto. Il faut aza rein ete epai ya moto po atia moto avivre. Jamais munde asala moto na kopane. Oyebi eloko ya mindele basali wana ezali biloko esalemi na nini? Oyebi Ecclésiaste chapitre 1 verset 18 alobi: celui qui augmente beaucoup de sagesse, il augmente beaucoup de douleur. De douleur est là. Oyo mosu akoya atina kuna, atia boka grrr grrr, yote kuna ezotobola nde kotobola, tobola, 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 ozwa conséquence na yo. Et beaucoup de gens aujourd'hui kende na bahôpital aka bacancer, cancer utérus. Okoki na mwana mwasi mosu avandi ye moko, aosala makambo ya bozoba wana, azwi mosapine. Mama, talanga likolo ya clitoris. Est ce que oyebi clitoris ezali matière lokola prostate? Vraiment. Na nzoto ya mobali, c'est prostate, on ne touche pas la prostate. Prostate, biloko moko masala boye, ezali biloko moko bato français babenga yango nini wana, baverre bamesi botiango na l'agence, babenga biloko yango nini wana, ezalaka bien protégé, fragile. C'est comme prostate, prostate boka prostate wana oyo baza prostate ebele mpona bino te. Na ndenge nini? Biso na ndenge Bude kaka kaka ozozia nini? Tata, bato bozozia butu kaka kaka ozobino bapo bakende bahôpital, baprostate, bino nde bozwa biloko wana. Satan satan afi mayele moko otiki mpo koboma bato. Okomona mwasi so bato kaka ye moko ati tika tika, ntango osala boye, mais matière ezali ya mama bisango nini, ezali fragile. Etango osali ezoki kaka moke. J'ai eu beaucoup de femmes qui sont dans le cancer de l'utérus, le cancer ya clitoris, beaucoup, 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 beaucoup. Et j'ai demandé à mon frère qui est médecin, il a dit oui, parce que il se gratte. C'est gratte. Aucun ya nini moko de c'est fini. Tala mayele Satan koboma bino na mayele sans le savoir. Osée 4 verset 6, Belia Ésaïe 55 verset 6, cherchez l'intérêt se trouve. Luka Nzambe. Soki te, Romains 6 23, le fait de baisser la mort, bokokufa bino tout pont. Vidéo moko eza kocirculer mikolo oyo, mwana mwasi moko bazwi epai ya monsieur moko boye, apasser na ye pendant quelques jours, afuta ye 150 000 $. Ça, c'est même 1000 francs, pas dollars. 1000 francs, ok. Eza na balulu. Mwana mwasi wana akei, bakenda ye, heureusement oyebi histoire yango, bakenda ye. Auti na Kisangani. Apesa ye mbongo na ye, azwi tonga ya mabe, alingi atonga. Tonga ya mai, abengi na serenge, aboma ye. Mwana bana bana mpe akisangani na mbandaka, ale mito esi oyeba ekomi danger. Azwi, alimisi ye sexe na ye. Fumangani, bafumangani. Aloba toyebi te mwana mobali wana soki sort na ye ezali ndenge nini. Mama, oyebi, dans la vie, hein, c'est pour ça la Bible nous dit dans Proverbe 3 verset 30 à 33, alobi la malédiction est une émission. Et bien, Proverbe 20 verset 24, le bonheur ne se trouve jamais dans une émission. Ntango obengi mwana mwasi, boyokani, mwasi azali être faible, il faut accompagner bango, tosepelisa bango. Les femmes, c'est comme nos sœurs, nos mamans. Ntango ozomaltraiter mwasi, ozomaltraiter mama na yo, ndeko na mpe bana no ya basi. Mwasi nzambe asala kaka nini? Abikaka nsima mobali kaka makambo wana, mobali alingi ye. C'est ça. Mobali 150 000. Mwana na bambi babengaki ngai, opesi abengaki ngai ngefa butu moko mbala minei oyo kuna 5 3 4 abaka to 18 fois. Bati c'est passé te. Vraiment. Mwana na Kisangani aya 17 ans. Ntango amoni semaine ekoki, alobi: "Bo ngai mpe namoni nakende kotala baboti, bandeko na ngai, nazonga." Ah, namoni bana ya Pakadjuma, ye akoki kozwa tonga. Regarde moi, association oyo ezali, azoluka babenga yango nini, asimbakila mwana wana, abengi seringue na mai po atobola ye mwana noko. Jésus. Mwana oko azali peut-être abi: "No, eloko ngo akosimba ngo te." Abandi koganga, bato baye, bakangi bango. Abinela sokane asali kaka boye, fumangani elingi. Jésus. Akomi mwela ya fumangani. Mwana wana azalaki na ye moto ya mokili te to? Non, bakisi ezali na Kisangani, ezali mpe na Bumba. Basala bakino mbala mbala, bakulu oyo basala bango mbala mbala. Kino akende na intérêt, abi: "Ngai, ngai, ngai." Asali makambo ne papapapa, akofika mbongo, abi akende na papa oke osutuka bota likolo boye, mpuku mpuku yango nini, bafumangani ata mwana oyo ayokende ota kisi yango ekomi na Kisasa awa, maso mosusu akota et puis kota akozoka te, ezongi mpena boye. Ba ntango babisika boye, peto na comprendre ozanga nini, mosendi oza mobangisa ngani yimaka bana Kisasa yima papamba longo akende tata papa na banda boye, frère ata likolo boye, pere ata likolo amona nini, ata o oh nini, tata nini, fumanga sima nini, o ma fumanga nini ngai. Mais mama, histoire est vraie. Nazokebisa bino bana bana mofuta bana simbongo te, kiswana eye fumanga ekosila nye nakuti bato baye ndoki bakonga mwana mwasi ngo baliwa mwana mwasi babandeko baba mama vérité tala salaki ngo boyeboye, bakende bango na la police. Bakomi na police, ye papa toyokanaki na ye 150 mille, asali akoki kosala. Nga namoni mpasi awa, nayebi te nakende hôpital, soki kuna na kati nyonso ese ezoki to asa abuki matrice nyonso, ameli yango emonyoko na 150 mille, namona yango te. Sikoyo todiscuter bisangata mwa 50 mille, nakende akozwa tonga yango asobola ngai nga mpe yango yabi nakufa boye te. Basali kaka tosalaka boye, pourquoi ye abota akangi fumanga nde akei nango nde likambo yango ezali awa. Ndenge bamona yango lelo oyo, badiaspora aza na fumangani, babengi nga na bi magistrat, babengi na bi OPJ, ata tosambeli ekozonga te, mpona Proverbe 26 verset 2: "Comme le renverse son voile, la malédiction cause asinya effet." Aza na kote batuni mama so apesa 150 mille, ekozonga bi bapesa nga 150 mille awa, babengaka puku yaka nasali kaka boye, fumangana ezongi. Mais po ozala mwele ya makolo, mwele ya maboko, mwele ya liso, mais mwele ya fumangani wana okufi mwele ya fumangani. Bandeko na ngai, oyo makambo nyonso ya Kisasa tokosala ndenge nini oyo sikoyo? Bato ndenge bakoto bayanke bayanke oyo bazwi bakuluna esika bayanke na bango bayebi bana basi. Alors bana Bumba, bana Kisangani balakisi bango histoire eza lelo ete nayebi te yango bongo pese soki bazwi 150 mille yango franc, c'est 150 mille franc, nazo 80 dollars, non? Oui, oui. Famille te mwana mobali wana mbongo te, opesi atiaki moko 20 mille. Soki mwana bato azali nini, eloko te. Mais gangit gangiste yango esukaka, babi Romains 23 esali péché c'est la mort, mais eloko esalaka 3 jours, 4 jours esili, okokufa. Nde tozali lelo, je crois bakozwa solution. Conseil nini oza okopesa na bajeune oyo baza koluka mbongo na ndenge ya mabe, oyo baza kosala mpe baku ya mabe neti histoire oyo outi koraconter biso awa? Conseil nini okopesa bango? Parce que ebele bazokwela na libulu, azomona ata neti bajeune fille, amona moninga azobriller boye na ye mwa sapatu ne ya bien, ake mpe koluka kosimba kisi. Mwana mobali akomona mwana mwasi ya bato ya kitoko na nzela, amemi ye na ndako, akosila kopesa mbongo, azwi nzoka mwana mwasi wana aza sirène. Yango bino osalama Nzambe apesa bino nde otelaka mpona nga tuni mitima, oko tuni mitima conseil eloko Nzambe apesa bino otelaka oko te, bayokanaka te bino koteka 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 solution wana. Conseil ya bana mibali: baluka elongi ya Nzambe, baluka elongi ya Nzambe. Oyebi mabe efutaka mabe. Soki apesaki mwana mwasi ata 20 000 francs, 30 000 francs, alanga koma na likambo oyo te, oyebi, parce que mwana mwasi aba alingaki tala conséquence na ye. Et puis bana basi, Olingi kabelo, olingi mokasi ya bien, olingi batelefone ya makasi, yo osalaka te eloko moko te. Sabi kwa ekotinda yo na nzela ya mabe. Bana basi ya lelo balingi so bajeune te. Mwana mwasi ya 25 ans azoza papa ya 85 ans, aoya papa ya 75 ans. C'est vraiment Akamati sikoyo babiloko mabe, atie bango na kati ya mabe. Soki aye boye, bebe, papa 75 ans, mandefu tu pembe, bebe, bebe, bebe. Ntango ye azomela yango, mama, yoka, ntango azomela yango, papa, papa kao okokufa te. Aye, asimbi yo, ekwei, asimbi yo, ayabi dosna mingi, tosi mingi, tosi mingi, yoka o abengi portefeuille mbongo. Mais ce sont les histoires ezosalama na bahôtel mikolo nyonso. Bino kokota hôtel mingi te, bokomona yango. Bakei na yango, bazokufa. Age Nzambe asala moto akufa, c'est 100 ans. Soki omi 90 ans, 80 ans, gloire à Dieu. Est ce que bajeune fille bakoma ata 50 ans? Ba 34 ans, ba 25 ans, ba nini mabe. Romain 6 verset 23. Asala moto avivre 60 ans. 100 ans oyo akokufa eza 120 ans, mais docteur oza 100 ans, parce que ntango Moïse, bato bakomi ntango avant Moïse, 930, 930 ans. Enoki basalaki Bakomaka ba 130 ans. Non, na 130 ans koleka te, 120 ans nde kokufa. Non, abosani age, okoki koleka 120 ans te. Basuki na 120 ans. Ntango Moïse apeshaki abi moto limite eza 120 ans, oyoki? Mais okoma 80, eza ngolu ya Nzambe. Tala mama toyana na ndako awa, ana 97 ans, mokongo te ebukani, otambelaka mpe aza makasi. Mama oyo oyebi yango, ayeba mabe mingi te, mais bino mabe bokomi kotambola na bambwa. Vraiment. Oyo mbongo okende na Dubai, poti poti, empenge ya monene ya moto oyebi te na monoko, bwau bwau bwau, à cause ya mbongo. 1 Timothée chapitre 6 verset 10, bokosamba epai na Nzambe. Est ce que makambo nini basi bosaka na mibali? Proverbe 15 verset 3, miso Nzambe etalaka, etalaka yango. Tala conséquence ya mokili ebebi. Mama, nous vivons plus que selon le bonheur. Quand nous vivons aujourd'hui par la grâce du Seigneur, et la grâce aussi est trompeuse, et ça m'a ramené. Babongo balukela na Nzambe, po bazwa mikolo ebele. Vie likambo Nzambe apesi moto na vie ebele ezali longue vie. Parce que longue vie moto okutana yango, parce que Esaïe 59 verset 1 à 4. Bato nango eza mokuse mpo na koyoka, miso nango eza mokuse mpo na tala, ebongo nango eza mokuse mpo na kosimba. Ce sont vos péchés qui met la séparation entre moi le Créateur et vous. Hein? Et Galates 6, 7 dit, ce que l'homme aura semé, il moissonnera. C'est la réponse. C'est bon, sikoyo esengeli basala nini mpona kochanger bavie oyo baza nango? Esengeli base repentir to basala délivrance? Bakoki kosala, bakozala besoin na posa wana ya kochanger, mais azomiyeba te akobandela wapi, asa mikotisaki na libulu ya Satana. Nyonso eza na boko ya l'église. Dieu là, malheureusement, bokoya bagege, malheureusement bokoya bapasteur ya mabe ya kindoki, babakisi biso ndoki. Est ce que tu crois, mwana mwasi oyo abotami na age ya 3 ans, 2 ans, 4 ans, ayebi mwana popi, ayebi kokata basuki epi mwana popi, koyatisa bilemba asembo, parce que eloko wana eza déjà na motune. Comment, pasteur, yo ozolakisa bato sexualité na église? Ozwi mama, otie mbeto, olakisi bango sexualité. Est ce que sexualité, pasteur akolakisa mama to mama babotama yango na motu? Ekoma bongo, ekoma bongo. Namoni ebele na namoni yango ebele awa. Ça dit quoi? Le monde est dans le vin. Vraiment. Et nous, nous sommes Ephésiens 5, verset 7, racheter le temps car les jours sont mauvais. Et là, on va s'habiller kaka. Donc, on a Nzambe. Ésaïe 55, verset 6. C'est la repentance sincère, Joël chapitre 2, verset 12, celui de la création. Sans quitter. Ecclésiaste chapitre 12, verset 15 à 16. Dieu amènera toutes choses au jugement. Le jugement de Dieu est là. Mpona kopunir oyo bazosala mabe, balia mosolo oyo tozosala yango, ezali masumu na biso, eza mabe na biso. Oyoki? Soki tobongami te. Toyebi bolingo Nzambe te, ekozala mpasi mingi. Parmi 12 signes au zodiaque ya démon nyonso na nzoto. Nayebi te soki mama oza na tatouage na nzoto. Nzambe apambola soki oza na soki obuki lokuta te, Nzambe apambola yo. Merci beaucoup. Ba masini nyonso yo. Et cette signe le temps de la fin ekokisami. Hein mama? Non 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 non. Oza na tatouage te, hein? Soki Nzambe ayebi okende yango, hein mama? Ok, kabela na mutu na yo. Romains chapitre 1 verset 29 à 30 tanga yango. Kabelo eza interdit to quoi? Non, c'est l'ignorance. Ignorance mpo na nini? Soki natangi yabi okoki kochange na Romains chapitre 1 tanga 28 à 30, okoki kobakisa eloko moko te na nzoto na yo. Suki na yo wana okoki kokolisa yango ekomi ebele. Mama, ntango bakisa okorige Nzambe, tu es en commun avec lui. Ya mibale, okambaki Nzambe apesa monoko moke, odiri je lève, otie yango selanga ya ndobo rouge na yo, ndabi na ngai rouge yango okorige deja Nzambe, tu es en commun avec lui. Il faut osala repentance nécessaire. Yango toyebi te nalo tie kabelo te, na osala tatouage te, mais nini otie ebele na kati ya mpona fiere likambo epai ya Nzambe. Ça dit quoi? Romains 3 verset 10: personne ne juste devant Dieu, mais nous cherchons ya kosenga Nzambe pardon mingi mpo okoti na mabe koleka te. Mais oyo ya tatouage ezali nde antenne ya démon directement, vous coopérez avec les démons. Quand tu vois, attends maman, ozwi mobali, bokomi esika bokendeki, afungola nzoto, bomoni awa ye boye, mobali wana aza méchant, osutuka boye, motema boye atobeli boye, ndumba ya kala asala nzoloko mitalotala nyoka boye. Apocalypse 12 verset 7 à 8, dragon etango s'accouple na ye, tous les esprits oyo eza na ye ekoteli yo. Tous les esprits oyo eza na ye ekoteli yo. Ntango ekoteli, mpe ebikisa yo te. Abenga Jean 10 10: le voleur vient pour donner, égorger, pour détruire. Mbala nsima yango okoti na bachrétien mingi, tokopanza mpoke mpo tosunga baâme na Nzambe oyo bazali kobunga. Omoni na bolinzaka te, awa okokota ta eloko te mpo na mokanda na Nzambe. Deutéronome 6 verset 9 elobi bato batosa liloba na Nzambe mpo bazwa bokonzi na Nzambe. Très cher internaute, en tout cas, makambo ya minene ya grave na mokili oyo, mokili na biso eza kokende wapi? Nayebi te soki eza temps de la fin oyo Nzambe alobaki tokomi nango déjà, nayebi te. En tout cas, merci. Mais biso balingi temps de la fin, Nzambe alobaki te, tous les sept signes de temps de la fin sont accomplis. Même nde toza na yo lelo awa, Jésus ayoza business sikoyo. Eloko moko etikali ti te. Signe ya suka nini? Quand vous verrez, Matthieu 24, quand vous verrez, hein, la prédication esimbi mona mobimba, ifo bato komi na suka koteya liloba Nzambe na bwato, kokuta na masuwa, kokuta na avion, kokuta na signe Jésus aza wana, ekomi na suka. Bon, merci beaucoup, cher internaute. Bozalaki wana ebele mingi mingi ya kolanda biso. Ta eza moke, mosali ya Nzambe aza na ba rendez-vous ebele, makambo eza ebele ya kosala. Mwa temps moke oyo tozwi ye, alingoli bino mpena makambo ebele mpe apesi toli na makambo oyo epai ya bajeune oyo eza ekomi populaire, ekomi mingi, eza kobebisa génération. Mama zela, pardon, il faut tosunga bato. Toi, tu veux comprendre, mwasi moko, mibali mibale bazobeta nzela esika moko, ye na part na ye avandi, azozwa fingangani ya mwasi, moninga na mwasi awa azolia kuna na nsima, minduki mibale ezokotela na nzoto, esanti yango normal. Na comprendre place ana bien te, na comprendre te eloko nini. Mama, yo talaka biloko na bino te. Mama, journaliste ya soko legomo, et c'est Apocalypse, non, c'est Galates 5 verset 19. Mwasi oyo kutu akolinga ntango poni mobali mosango na yango te. Mwasi avandi, basi mibale, mibali mibale, mwasi wana, tous les deux oyo babengaka partout, nayokaka. Job ou bien alobi yango oyo nini, boudin, po bana ya mabe bakomi na bakisi titititititi, ekomi lokola Satan de oyo ya Poutine. Satan nde ya Poutine na nzoto moko rii esili motema. Sikoyo ye na part ye avandi boye, moninga mwasi lokola yo avandi aboma siko fungola nini kote kuna, Satan nde azobeta kikiki sentir yango normal. Mutu na makila lokola sadikwa l'apostasie, c'est Matthieu 24 15 elobi, ekomi na suka na yango. Yango mpe Nzambe akozimisaka biso jour mosusu mbula, tokokufa biso nyonso, malgré asalaki sila ntango ya Noé nakoma mokili na mbula te, mais badégâts ezali, bachangement climatique ezali mabe na biso po Nzambe azosala. C'est grave. Ya mibale, mpona kosukisa, moninga mwasi lokola yo, je l'ai vu na ntango basala opération, babi nzobe ya mobali batie ye, ekomasa maintenant accoucher avec une autre femme, mais awa na kati oyo aza na mabele oyo akomelisa bana. Si c'est normal, c'est Romains 1 verset 29: vous serez sévèrement jugés dans le tribunal. Vraiment, vraiment, bandeko. Et nous condamnons les actes, maman, c'est Ephésiens 5 verset 11. Il faut condamner les actes. Bandeko basi, bandeko mibali, où allons-nous? La jeunesse, où allons-nous? Où allons-nous? Bozala na souci ya bavie na bino, bozala na souci ya mbongo na bino. Mbongo eza na suka te. Mosala eza ebele ya kosala, makambo eza ebele ya kosala. Soki otangi classe, vraiment okozala na mosala te. Otangi classe te, sala Courage na yo, courage na yo, ozwa mbongo kaka. Nyonso Pas jusque là. Na ndenge ya normal ozwa mbongo, na place ke okende kosala bamakambo oyo eza kodétruire. Oyo Nzambe azoboya. Eza kozangisa yo nyolo, eza kozangisa bokonzi ya likolo. En tout cas, to se repentir, to changer. Mama, tozonga na mama. nzela. Okobisanga pédé moko asombi immeuble, omona yango? Namona te. Pédé asombi immeuble, omona yango? Asuka kaka mituka ekufa lobi. Mbongo ya mabe kosombi immeuble te. Voilà. Soki bato oyo katolika bazala bato ya koyoka Ayoka. émission yango, tosuki wana. En tout cas, merci beaucoup, merci beaucoup. Naza sûr que bozwi mpenza oyo ekoki mpona bino. Naza sûr que bozwi leçon ya vie. Bino bango boza nano na kati ya ba portipota oyo, boza na kati ya ke lesbienne, ke pédé, boza na kati ya bamakambo ebele ya mabe bozosala, boyeba ke Nzambe aza likolo, aza komona bino. Bose repentir sikoyo parce que tokomi na temps de la fin. Romains 14 verset 10, jugement ya Nzambe ezali mpe akoboma, akoboma yo. Ozokanga, okokufa, okokufa mpe okufi te, okopola vivant. Omona pédé batie ye na mwasi na ba lesbienne, soki batie ye, omoni lesbienne aliyaka makambo mabe awa, soki akufi, mono wana bapole bao ezolinga oyebi ntina yango, alia biloko mabe. Pédé, ata batie na morgue ya nini, azaka deju te, apolaka. Ata balongo misolo, ntina yango. Ntina nini? Romains 6 23 ezali péché, c'est la mort. Waza na mato ya koyoka. Voilà. En tout cas, merci. Bobosana te kos'abonner. Bino bato oyo bokutani na libaku malamu ya kolanda émission oyo, soki eza mbala nango ya liboso ya kolanda biso, kolanda chaîne na biso Congo 6, n'oubliez pas de vous abonner massivement. Botika bacommentaire na bino, baremarque na bino ezali malamu mpona mosala na biso. Tokotikela prophète na biso, prophète John Ngefa, atikela bino mot de la fin ya émission oyo. Message nini aza nango mpona bino? Liloba nini ya suka aza nango mpona bino? Tokoyoka ye na bokebi nyonso. Donc Nzambe apambola bino. Nasepeli na kati ya chaîne na bino, na bakompaye bino. Chaque temps likambo kozala, luka ngai na korépondre. Na yawa nazalaka mpenza très exigeant te, naza mpe orgueilleux te, parce que nauti na famille ya pamba. C'est Dieu qui m'a élevé. Et puis soki naza lelo eza bino bajournaliste na Nzambe, faut na respecter bino. Matia toteyi ndeko na ngai eza très important. Soki oyoki yango, babêtises, bêtises, bêtises, mais bêtises wana nde baréalité eza kobe. Soki bazobomba bango, bapasteur mpe bango nde basalaka. Il y a des pasteurs homosexuels, il y a des pasteurs basi lesbiennes, même les femmes mariées. Baeglise ebebi makasi. Même les femmes mariées basala biloko wana. Ce sont les esprits. Basi na mama, tokokɔta na basini wana mpona tosunga bana na Nzambe, tolinga kongo bo bazali bafaible. Romain 14 verset 1: faites accueillir ceux qui sont faibles à la foi, mais disons l'opinion. Toluka kotia mpe évangile, toramene bato na église oyo te bazwa vie éternelle. Soki mpe tokokufa solo, Nzambe abomi Moïse. Akobikisa mosali moko Nzambe te, akobikisa moto te. Que Dieu vous bénisse. Soki olingi ozwa nga, encadrement, olingi ozwa nga oso na prière, olingi ozwa nga mpona bongo mpo na yo, okoluka ngai na 03 89 610 49 40. WhatsApp eza biso na 03 53 81 807 26 78 et privé na ngai 00 243 99 99 42 937. Nzambe apambola dossier ya chaîne oyo, Nzambe ape Maître John omona ngai, Nzambe apambola mpe journaliste oyo Nzambe apesi ya kitoko kolova na yo. Nzambe apambola Camerounais oyo, moteur camerounais oyo, mboka oyo tokufi, Camerounais moteur, Nzambe bapambola oyo. Ndeko etote yo kosala Kongo nini? Mboka oyo po bato baka baguerre ndenge nini? Infiltration partout, partout, partout. Kolo apambola bango, apambola bino. Infiltration eleki. Nzambe apambola bino. Bolike, bolike, bokozaka, parce que vérité elobami awa. Kolo apambola bino. Merci beaucoup. En tout cas, tokomi na suka ya émission na biso. Merci beaucoup na bino nyonso bozalaki wana, bolandi biso vraiment na bokebi nyonso. Napesi bana Poto mbote ebele, napesi bana ya Congo mobimba mbote ebele, Congo Brazzaville, Congo Brazzaville, Congo Kinshasa, mbote na bino. Merci mingi na mon boss, Maître John, depuis bisika ozali na Suisse, bambote ebele na yo et puis mbote ebele na famille. Lobabela Maître John, omonanga, pesa eloko, ozwa eloko. Matthieu 10 verset 9. Maître John oyo omonanga, l'ouvrier mérite son salaire. Son salaire ekomi. Ok, merci beaucoup. En tout cas, on se retrouve très prochainement. Merci beaucoup, bye.